ma bota na ma bota bangoya awa. Koluka ngai nzambe. Mbote mingi na bande ko balandia Afrika kimbango television bosola tata kimbango toujours que ko continuer mon salaire ngana. Jangone Louise Elise mon makasi ya komona bino lisu su belé pona ko zela bosolo ya tata kimbango. Kaka ninga lobaki ete na bosolo tata kimbango toko kende toko découvrir mai oye bombama. Toujours mwana bakoko na kiti ditunga. Toye toujours na kiti ditunga pona ko sala musala. Bande kubalande Afrika mon télévision et tout nous sommes ngai esengwe ko présenter bino émission mokolo malelo toyi bakapé bakoko na biso bauta wapi yangwana kiti litunga na kundoli mbuta moko oyo toko partager na ili solo lolenge nini bakoko na biso bakoma kina mbanza Nkongo makambo ngwe zela kino nenge nini kaka ningi na kolobaka ngana kolembate benga ba oyo bazali toujours kolala ba oyo bazali kolamba tikisa bongo na kolamba te biloko eziki ekosa eloko te kasi toka matière oyo ekobima na mokolo mwalelonga yi mwana bakoko na koloba konini mosala toujours toli kokontinue ojou émission s'il vous plaît partager commenter liker ekozala vraiment malamu mingi e na yo moto ojou émission lelo s'abonner directement pour na orater belemo ekoya sima te botika la vraiment brancher makasi pe na kimia nyonso pona kolanda bosolo ya tata kimbango mbote mbote na yo mbote mbota splendeur et moi na bankoko bonne santé non santé za malamu na ngolo tata nzambe nzambe ampungu tulendo ah kombo ibe ndeje mwana bankoko kona koloba nini yo benga mwana bankoko bande ko baibi ngai kasi lilo ngana josika ngita na bosolo tata kimbango soki bande ko pamba lingba yeba yo bakoyeba yo ndenge nini kombo za nani to meka vraiment to kondona mule ya singa vatu to kotana mama na likambo na sijia biso mokolo malelo na tondi butondi mwana bankoko splendeur ngai nde kona yo kombo na ngai mbuta ngoma nsakala ngoma kombo ba pesa ngai na ba boti to ba koko na ngai merci beaucoup mbuta ngoma boye na yo na kat na lingomba kimbangiste za kina ndenge nini appel na yo pona musa pasi mo yimbango za kina ndenge ya vatu to kota na mama na likambo matondo mingi splendeur mwana bankoko na gis kimbangiste kaka ndenge ezalaki ndenge zalaka mutange na kuluka vie loko les ali elembo o e uta likolo e pa ya tata nzambe mokeli na nyoso o toyebi Simon Kimbangu kiangani soit papa Simon Kimbangu o to bengi papa Simon Kimbangu natika kimboka boma parce que nazali originaire ya mboka boma natika mboka boma ezalaki ndena kende pointe noire tona kei pointe noire e belé bakenda kuluka na pointe noire aluka kwanga soit aluka vie mais tanga na komi na mboka pointe noire molimo ezwaki ngai na kenda ko se réfugier na mboka mo wabengi o baby pointe noire mboka mo wabengi kungwati fokacha lac et na mboka tietie eza justement la frontière à Gabon de place ne na kenda ko sala mo siège na kutana ndeko moko o azali originaire kuna za movie wabengi Farel ndende mutu azwaki ngai en charge tokome ko sala ko chasse nai bono kota na zamba elongo na ye poko luka nyama kuta kuteka na pointe noire na mwanda mwa mikolo tokotela na zamba nde na monaki papa Simon Kimbangu oyo ya liputa 1921 aya ko mona nepa na ngai na kati ya zamba asaki ya kulala e na sutu ya papa aye akiti aye ko simba nga na luboko abisi ngai ngonga ekoki kende osala musala oyo yo oyelaki atuni nga esko oyebi ngai tamino papa nazo comprendre bien te et tango abungaki après quelques temps na sutukaki na uti na pongi nde na komolenga na bi likambo oyo na tali place esika na zalaki zamba makasi banzete molili marito chaki mwa moto ka ndenge za na ba campagne na komi mitu na komolenga milikambo oyo papa wa elinga inani nde na zongisi makanisi na zongisi makanisi na bika aizana waka ndoto na lali et ayaki pour la deuxième fois wana tongo ezo lingi tana partir ba 5h ayaki pour la deuxième fois na yebi siyo musala oyo fo sala fo kino sala musala na sutuka ilisu na pomi na tali tongo motana likambo oyo alors nazalaka
Ils allaient au Lingala, tata Nzamba, ça l'engage. Notre souci n'azui en haut, ils la réalité. Très bien. La big et comment ça l'engage monter ma passe, mais ah on a zéna gâté Nzamba, musika musika Oyo, côté Gabon. Mais n'a pas aucun de Luka. Et puis nous avons eu des camions, et ça, aussi, papa, on a eu ici ma canson, non? Ah, on a eu la photo, papa, c'est moi qui m'en ai on a eu bien un papa, c'est moi qui m'en ai malamouté. Mais nous avons eu référence à la photo, on a eu la photo, on a eu la prison en Banzangou. Mais on a eu la photo, oh, il est qui m'en a. Voyage to Kenai, on a eu le voyage, on a eu la photo, on a eu la photo, on a eu la photo, on a eu le voyage, on a eu la pointe noire. Et tant que on a eu la pointe noire, ma cantine là, ils avaient quoi? Vendre kimiate, nabino, les cambons nazui, fana luka église kimbangi, c'est na kenena na tout na, na kuta na barami, kolo baza kuna na tel sabango, oh na moni, ezali nin, quand bati na sabango comprend na moni ezali nin. Na kema musika, ezali la paix avant kuta na kende na pointe noire, à partir d'un bon kaboma, na kenda na isobe mongo boue na kenda osala gêne, il y a trois jours à sec. De rouler le côté. Oui, coller le côté. Trois jours à sec. Mais si on a un temple ou un camp, mais il y a un temple ou un temple. Mais on a un temple et puis on a un temple. On comprend que c'est ça. Mais tant qu'on est dans la pointe noire, on a un zamba, on a bimi. On a un temple qui nous dérange. On a un temple qui église à Kimbangise. La pointe noire, on a un temple qui église à Mawata. On a une église à Mawata. La pointe noire, et ça, justement, formule le temple en camp Bézali. Okay. On a un responsable, Ouazaki responsable, Diacre responsable, Papa Masumu. On a un tel ici, notre on a un Zouaki, un Zamba. Mais or, on a déjà prêt à 15h et quelques, 16h moins. Après, on a un peu de temps et on a un après. Oh, si a pesa combo, bo pesa ba komike na banda ko ba bana nyoso ba ya po ba kula. Ba kota ba banda matei. Mwana avant di kimi ambi. Ah, biloko yo. Bon, na do na zaki vraiment blé na makambo nyoso wana. Mais image na lasko na ko benda. Mais église na koti, comme si yango na mona ka likolo ngomba. Parce que za textement église en kamba, nenga za temple en kamba, nenga église ya batonga yo église ma wata ya point noir wana. Ba formule yango yango wana. Église do formule net yango. Mais tant au bimisko si maya matei to kena ndako papa masumu kana kati ya lupango na paroisse ndako motai sambi oh moninga mais yo za mosali likambo yo zwa ki wana na communiquer yo kinini ono bana ba yo koma matei mais yango wana mosala fo sala na zona mizongi si na ki oui ezande bonga bino ndenge zo boye lobby ka lobby oki ki ma lobby ni ma do tozo banda matei po bokula bozo baterne. En tout cas, na sala ki tembete, na zagi penza ya kundima. Et voyage on a zagi photo zonga na moninga ne to teka nyama photo zonga lisusu na mboka côté to zaiki. Na boma ki voyage on a ndena banda ko la na matei. Tana bandi to bandi ku matei. Kat na matei, papa Diacre Masumu, presque na sala ka 2 jours. Nga azo la nsabiso, 3e jour, atike nga ba responsabilité que non yo zoa livre ba bengi biu vuyem vutu. Yo banda ko lansa baninga na yo pambate yo ndefo lansa baninga mais bino so bazaka ba yekoli mais nabi ke menga pe sa moye ko lo ba yekoli nyoso menga ko lansa bango ndenge nini ndi papa dia ke masumo bino yo meka na natala yo obotanga no na ibotanga mandam bon meka na tala yo na fongoli a bi poser la première question na poser azong ici poser la azong ici a bi so pe sa na poser yo après na pc a posé ngai na zone ça mais ni yango ya passé ça wana mino musala yo salam musala on oh atiki ngai wana quand atiki ngai wana na banzi ko pesa ko lancer baninga ko poser baninga ba question bazo zone isaka tiki no suka ya likambango tango le suka ma tete tango silaki ye aye kaka pona clôture il bon de la suka to kabwani ezaki tito silisaka période nyoso wana. Si les 20 mai, autre soit qu'à baptême, on a même dans l'année, ça qui m'a été, il y a un souk.
suka nango tant tozo ma nan tozo baptême na biso ezala pe mokolo papa Simon Kimba onkiangani batinda kae e pa papa fuma mbanza na mboka pointe noire pour la fête le 25 mai mais akomaka avant le 25 mai ezala ba nini ba ezali na 95 le 20 mai 1995 OK le 20 mai 1995 papa Simon Kimba onkiangani ayaki na pointe noire et tant tokulaki même jour tokulaki ba pesa biso pe communion to zali na opportunité ko so communion parce que présence ya papa Simon Kimba onkiangani ezala ki wana to zuki to meli communion ne na komaki kimbangisti et tant na komi kimbangisi na tikala ki bongote na komi ko kota ba kilti et na tika ki mboka pointe noire kaka na 95 wana ba fin 95 poto kota 96 na ye na boma tant na komi na mboka boma na kote na groupe guitariste ba bengi GGK tant na komi na GGK ndé na tika ki to tika ki mboka boma ezaka le 2 juillet 1996 to ye na mboka nkamba premier voyage na ngai na mboka nkamba ndé to ye to kuta na papa fuma mbanza to sali fête nenge za fête le 2 juillet et bozongi na biso na mboka boma papa fuma mbanza na to to gena ko fuka mpoko zo baton ya suka poto matana mutuka ndé papa fuma mbanza aibisa ki protocole aibisa ngai yebisa mwana mbali wana akende ye atikala ndé na tikala ki na mboka nkamba tant na aibisa na tikala na tuni protocole menga na otikala baninga bazo kende ndenge pona nini non ngai te ye ne papa ne mtalo bi bongo ne na benga ki papa président na biso ko azaki président ya groupe papa ntsumbu si je me trompe pas na boma yende abike non papa lobi bongo ki atuni protocole protocole pa ibise ke oui papa lobi ye atikala ezali ngai tende papa bon papa président ala taki courage ke ofuka me papa fuma mbanza asen no papa je ne mtoye na ye ya fali to zonga na ibite na okiki pare fo atikala papa ibise kaka ndengo yoki ezali nde bongo le papa président azanga ki maloba o fo aloba liboso mokonza boule nde ngai sikoyo to papa président ke na isuko kuta na protocole mais sikoyo azo tikala awa aibani na mutu moko te awa azamo paya ezambala liboso ayena nkamba ako vivre ndenge nini protocole abaki non papa mais awa mokonzi ya nkamba eza nani ono papa mombanda mais non mais yende mokonza nyoso eza awa matu nyoso bazaba ba responsabilité na yo ko banga nini n'est pas président ah bisinga que non en tout cas vraiment faut otikala et ko tikala na ngai na mboka nkamba papa tant papa fuma mbanza si ko sala ko pesa ba baptême ba baton na batunyoso ndé aipsa ki papa protocole kende ola ksa esika o fe alala kena kena ina sa ki na ngato zu na zu chambre ala ki singa ba place fona lela ka restaurant non lobby na tongo okuta na papa directeur à école biblique papa directeur Umbambundu si je me trompe pas ndé to kena okuta na papa directeur na pardon le lendemain tant lali na tongo na kena kutana na papa directeur akel laksanga e pas passe na zaimo paya a memi ngati na bureau ya directeur école publique ake ala ki singa geno bureau yango non papa oyo atikala ki na mboka papa abisinga na kotika e panayo abi awu na zaja na rapport wana papa ebisa ngai ndé papa mwambanza a recommandé nga na tanga école publique na recommandation ya papa mwambanza ndé atikala ki na nkamba mai kotanga na tanga ki école publique na nkamba. Très bien. Wana izala ki appel na yo na kati église Kimbangiste. OK. Voilà, soko za mona ilembo, uzaka ka mona ilembo. Donc ilembo papa si moyi mbango atayo, yangona ti lelo, uzali oyo uzali. Mena papa ngoma to so yanon likambote libakoko. Oui. Na bande ko bazali ko na biso, to zuki na bango pena malembe malembe. Omo lelo histoire ezali ko bunga. Oui. A cinéma vraiment ezali te. Na likambota libakoko na biso to moni mokili salama biso to yede to kuti mokili mina na kosala ba recherche o to zo meka kosala ba recherche male malembe po bande ko bazala pe na connaissance e longo moko pe na biso yango le to yede na kiti li to musika ke ko mona bino ke bete pili solo bakoko ti to mona ka to ka biso nyoso to utaka na mbanza Kongo mina na ko uta na mbanza Kongo to yebite mbanza Kongo e bandaka ndenge nini bakuku ya yambo ya mbanza Kongo bazalaka banani yango lutu yoko mona yo papa ngoma mekani kubetela biso lisolo tulanda yo vraiment na boke binyoso mbanza Kongo ibandaka ndenge nini pe ndenge nini bakuku na biso bakomaka na mbanza Kongo avo na tondi obotondi mwana bankoko splendeur très bien ngai mbuta ngoma réellement nazo koyeba histoire ya bankoko na biso e ndeboye na ba recherche au bistosali papa te
kata ndenge no toloba nazali mobengami ya papa Simo Kimbangu na mokili oyo voilà oyo bakoko na biso basala ki o passe bango bayoka ki na onyo so basala ki ekoti la kubunga ka jamais na kati ya archive ya bomoi na ngai kaka ndenge no toloba mi o bayebanga na eglise Kimbangu se bayebinga yi mbuta ngoma tango wana bazo benga nga papa Arka parce que mingi bayebelanga mingi na komba Arka parce que na bike mbuta ngoma ezali kombo ya bankoko oyo bazo benga ngai lelo oyo histoire ya bakoko na biso tozi yango boye pambate bayeli biso na histoire oyo ezali vraiment penché à par rapport ya bakoko na biso pambate ebele toyebika kaka ke non papa Simo Kimbangu histoire na ezalaka awa na Congo Belge ebandika awa menga na soko se souvenir histoire na biso ebandi depuis na Egypte okay Egypte Éthiopie ne esika ba koko na biso ya yambo bazalaki e base comme capitale ezalaki nde na kati ya Egypte e ba koko na biso kat na Egypte ba bana ko vivre ndenge nini tellement bazalaki ba tumo bazalaki proche ya tata Nzambe o ba bengi Nzambe ampungu tulendo okay. Toba koko na biso basala ko sala sana na milimo oyo ya bankoko pe milimo oyo ya tata Nzambe bengi bisimbi o bengi ba génie pamba te soto tali malamba pyramide wana o etonga na Egypte na bunzo to ka boye na ba étude o tozana ngo soki ko tonga ngo boye za mo passe okay. Mais basala ba pyramide wana basala ka inspiré ensemble na ba génie nde batongi ba pyramide wana et tango basali makamu sio bambo sala na kati ya Egypte pona zoko yeba na histoire ba koko na biso biso koko na biso ya yambo ezali mama ki teleki nambo kengelufuma et na papa nzala mpanda wana ba koko na biso ba koko na biso ya yambo o ya biso batu mwindu okay pona Egypte basali comme royaume na bango na kati ya Egypte ba komo sala ba biloko ndenge na ndenge ba création ba invention la kati ya ba race o tata Nzambe basalaki pamba te Nzambe basali 4 races tozana peau jaune peau rouge et peau blanc kasi biso peau noire tozali bato ya yambo tata Nzambe basali tango tata Nzambe basalaki ba peau mosusu wana nazana histoire na bango te mais nazana histoire oyo ya bakoko na biso et bato wana tellement epa na bango bazalaki na ba problème ya matière et puis bazalaki na connaissance ezalaki différent na connaissance ba koko na biso bazangi nango ba banda ba kozwa mayele na ba koko na biso na Afrique ba minele bazo kuta poto koya na Egypte koye kola ndeko ko sala vert ndeko ko sala service ndeko ko sala babiloko oyo eza matériel o tozo to vivre nango et après avoir koye kola ko sala ba invention minele bazo ngi bipa na bango tant bazo ngi pa na bango bazangi na ba difficulté ya ba matière ofu ba sala babiloko wana bazo ko dépendre ko sala ba biloko wana et pas na biso na Afrique nde bazo ko uta Europe to poto bisika ba mbongo zalaki na ba Amerique ko ya ko somba ka ba matière of ba sala ba créer ba sala ba biloko oyo bazo ki comme pratique et pas na biso na Afrique okay et tango ba bani ko sala ke zaka bongo ko somba ba or diamant et de suite ba matière biso to yibi ba sala ba biloko ebele tango bazo ko somba to ba koko na biso bazaka na boboto bolingo o bakoko na biso bazaki na yango bo moko o bango bazaki na yango de même bango ba e bango kamisa bango mais ba to bolingo bazana na yango eza alors d'un côté e ko pesa bango moi haine jalousie mais nenga ni tata Nzambe asali likambo oyo kati na biso batu batu oyo batu mwindu oyo presque bazana biloko nyonso mayele toko kozwa e pa na bango o tozo sala ba invention pour to sala mituka quand tout ça là-bas vert, tout ça là-bas service, force, magamounio sur kaka bango, bazar armée, mon cousin très fort. Et puis biloko bazo sala makasi makasi. Mais biso pona nini, tozani kozana ba biloko ba matière wana, ba diamant, ba or, ba biloko nyonso wana. Do, tous les trois races wana ba sangana ki, la se ya jalousie to haine, ba bi nini photo ça là. Pour tout le biloko wana facile na facilité et pas ba africain et pas ba tout mwindu ba sala ki ba étude ya ndenge na ndenge pour tout ko kwesa biso to ba ko atteindre facilité wana mais ezaki moi passe pas mate ba koko na bomoko ba zaki na ona bolingo o ba zaki na ngo do ezaki moi passe pas na bango pour ba ko atteindre
ko panza biso bakota ki songi songi bakota bilo bandenge ndenge po panza biso mais esimba kité et sala ki mikolo ta e belé basala ba réunion ndenge ndenge po ba ko koyeba nini fo basala po bazwa ka matière na biso facilement mais esala ki mo passe tango sali bongo bino bat oyo tellement to monique e balingi ko sambela mingi et puis tout boni ke nzambe comment pe sinio se pa na bango biso zona rien. Oui, c'est vrai, le tout ça, maïele, pas matin, maïele, tout ça, pas la bango, mais tout comme la maïele est belle, faut tout ça, le bilan, tout ça, la photo nous aurait pas la bango, tout son bango, nous aurait bango. D'abord, non, en tout cas, photo ça, la nyonso, nous avons belle, la zaline, zambé, mokeli, à talaga macanici, tomi tema batu, à zo, mon macanici, à batu, n'est-ce que te pas, bisikan zambé, la zaline, zambé, na boule, à tika, il macanici, la bango, et développé, à tala, ni au bango, la cosala. Et bakoma kina niveau baluka nini fuba sala pour bakoué ça Afrique mais bakota kina problème est allié religion parce que bunzambe ezali et loko oyo et simbi mokili oyo et si que bunzambe ezali te wana wana bakoko na biso bakomi na mbaza Congo te bazaka na Éthiopie bazana Égypte na Éthiopie bazana bazo tourner les deux places wana Éthiopie na Égypte OK oui tant sali bon ba sali ba iti na no bateau et poto zo bon photo kena formé la makamba nzambe mate balingi makamba nzambe mingi na kata makamba nzambe kuna ndeka foto zila bango nde basala ki ba etude na bango makamba nzambe ya nani o ezala ki mp kokokana na ya bango de batala ki o ya ba romain ezamo passe batali ya ba bande ko na biso ba asiatien ezamo passe ba kena ba occidental ezaki passe pa mate kuna buda kuna izwara kuna ko na biso ba bela ka ko manzambe ya mpungu wa ba so bela nzambe ya mpungu okay. Tango batali oyo ya Israël pambate so totali toke na ba archive Abraham tango abanda koluka vie aya ko se réfugier na Égypte parce que Égypte c'est là qui est si ka oyo mutu so banda ko se retrouver tango na Égypte o ko zoa et loko nous en reposa et tango batala ki ba balancer Matthieu oyo Abraham azwaki parce que modalité on azwa en Afrique mibeko na bango eza à peu près nene moko na mibeko oyo ba ko na biso ko sala mardre. Entre eza différent parce que omoni na kat na bunzambe ezali bakoko ezali nzambe et puis ezali ba angelou ko babengi ba biso bengi ba masi do fo okende na ba modalité wana tant ozo senga parce que bikende ko ba Israël ba nous avons non nzambe ya Abraham nzambe ya Jacob nzambe ya Isaac parce que bazali bakoko na bango très bien alors tant aux océans, faut qu'on ait la modalité wana, parce que bakoko, milimo et bakoko, ils allaient toujours ensemble, na biso na bat, misala otoko sala, ils allaient spirituel. Mais tant que Abraham a kendaki, a commencé là et pas la bango, et batali na kat na mibeko, oh Abraham a mémagé pas la bango, mais kunende, babika ah batoyo, et kogani à peu près na nene bango basambela. Alors, mari ba kondimate parce que kunape basala ensemble, mais nene bazakuna, ba oh bazala ba vision moko, ils allaient makasi. Tango bazo benga ba ngunza lelo bazo benga mango kino lelo bazo benga no ba pasteur mais tango na ba ngunza okay. Alors tango bango ba komo ya ba kino ndezo kota na Afrique tozo kena na système ya ko déstabiliser Afrique na ndenge nini ba kiaki na basi ba makama ndenge na mbenge oyo za oyo fe kota malédiction na Égypte okay. Ba kota ki malédiction na Égypte tango ba kota malédiction na Égypte si même malédiction ba kota na Égypte Égypte bani ko chité molimo et comme ko chité na ta Égypte nzambe a inspiré ba prophète ba ngunza o bazaki na tango wana ba nembe mbazulu abisa wono sangisa ba onyoso bazala bilembo ya kinganga nzambe yebisa bango batika Égypte ba déplacer Égypte ba kitana se kuna na se yango ezali wapi eza justement na mbanza Congo et sika na prépara nde ba kotongela ngai temple nde bisika nde pona continuer kozana bino elongo pour ceux qui bossent les bons côtés, ils ont un moli, ils ont lâché, ils ont besoin de difficultés. Ok. Mais, ma solution, c'est que quand on est éco bandela, on a des bacs qu'on a besoin tant de moni que non. Égypte, comme au Béba, na Masumu, des bacs qui tient, bati qui mange à Congo, et bati qui Égypte, bacs qui tient Zimbabwe, Zimbabwe, bacs comme il y a Afrique du Sud, Afrique du Sud, bacs comme Mata, ti, bacs Congo Brazzaville, pour bacs côte à ce qu'on a étendu au Yambanza Congo. Basoda o bazaki kati na paske bazo tambola na basoda
Oba guerre na kati na gouvernement to na bonzambe ba tant on est au la gouvernement ensemble na kinzambe ensemble ba soda et puis ba service nyos. De ba service o ba soda banganga nzambe no bo encercler milieu o ba encercler ki yango. De ba kutala ngina ba pigmen. Tant ba kutana ba pigmen tellement to baza na force o ezali naturel. Ba bana ko bundana ba pigmen wa. Et tant ba bundana ba pigmen pour que les gens ya Mbanza Congo, ils ont des problèmes. Donc, si vous avez des bitumba, vous avez des problèmes. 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 Ba leli e pa tata nzambe nzambe ampungu tulendo o kama moto ebi papa Simon Kimbangu tango ba leli e pa na ye papa Simon Kimbangu tango ba zubenga nzambe ampungu tulendo a répondre bango bisi bango pe bokota wana parce que bato na baza préparer pour na milieu wana pour eza milieu moko eza sacré di faut bo sangana na bango nde bako na bisi bato saki oyo molimo wa ipisa ki bango ba sangana kina ba pigment. Mais il y a un total pour le moment, bataille est un peu réduit parce que tant qu'on a Égypte, on a une bataille qui est vraiment... Oui, il y a un entraînement à la pique, mais oui. Il y a un entraînement à la pique, mais il y a une opportunité à côté de Mbanza Kong. Il y a un entraînement à la Bazali ba ngambe. Tu as vu ce titre Konda Boué, moi ni couché. Ko sanga ba pique mais oui, ba descendre oui c'est moi. Ne kuna ne. Tango ba koti, ba tongi Mbanza Kong. Kuna na Égypte bitumbe ba non continue. Et mindele tango ba donne que non Égypte est quoi une puissance spirituelle. Alors ba comme coach ba magie na bango pour ba dominer Afrique totalement. Mais tant que nous sommes là, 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 spirituel sommes là, nous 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 il faut tokota sikoyo na système ya bible arme et puis na ba magicien wana ne place na bakangana ki bazwi likanisi wana ba magicien wana bazaba nani mingi ba uta rome ba uta rome basangani parce que kuna nde base ya magie ezali na rome na rome tango basangani bakomi ko kita babunaka bitumbe zaki likambo ya mbula moko te to ya mwa moko ezwaka tan ebele pamba te so totali le oyo to wana na tango wana papa ngoma ezalaki kaka bakoko na biso wana baza utangi wana to ba roi deja babandaki ko no wana barua nalo barua ba ko banda tango batongi Mbanza Kongo nde babandisi ko royaume Kongo nde eko banda na Mbanza Kongo tango wana kune zalaki barua bazalaki. Parce que tu as un total de pharaon Kenita, pharaon Baza Ebele. Baza qui peut baroua. Mais tant que l'Égypte est quoi, le Bokonzito Bunzambe est quitté qui na Mbanza Kongo. Alors, na Mbanza Kongo, tant que Mindele va se préparer pour baya ko bundisa Mbanza Kongo, et ça qui va quitter Bakoti Mbalamoko. Et ça qui bitumba et bandaki. Tant que tika Égypte, batine ba espionnaire, ba espionnaire, ba espion, ba Stanley, ba Livingston, de ba iko sala na espion, ko batala ko tango bazo ya ezandenge nini. Soto landi na histoire ba it ba Stanley wana, ba Livingston, ba die ko kao, bazaki ba tumoko bazaki ba magicien, bazaki ba soda bien préparé pour na kokoisa Mbanza Kongo. Tango ba ye batali o bango ba monaki. Mais ba yibaka pe ba papa mususu o ba zaki na mwa faiblesse ba kena na bango na poto justement na Portugal et puis d'Angleterre kaka kuna na poto ndenge ba mboko eza kuna tango ba zongi ba ke ba pesi rapport na bango ke no to moni nzela o biso to ko kendele o to ko atteindre Mbanza Kongo. Après on va aussi bien sûr découvrir la mboshi du fer pour dire vous dire au cas oh mais magaï pour à découvrir en ngoizaka mais et ça,
Vite à quand habitumbe bunda miti maman ma foot a zaki moko kat na ba prophète
azwa ki révélation to azwa ki prophétie ayebisi baninga ke no a bitumba oyo tata nzambe alobi molimo santu alobi bitumba oyo lokola ezoko continuer et loko o a remarqué masumu ekoti mingi katna afrique to koti mingi na binzambinzambi toko ba nzambe ya bapaya daba o bazaki faible ba o bazaki faible oui ok parce que makasi ma wone zaki yango wana ok à partir d'Égypte ma kota ke loko wana c'est ma samabe et bandi ko contaminer afrique nyoso de prophète oyo mama mafuta a lobi ke no tala likambezo ya tala eza pena ngunza moko pe bengi bebwela mwanda ngunza bwela mwanda ye aloti ndoto pa zaki moloti ya ndoto soki aloti ndoto ndoto na ezala ka ho ka ko langote tanga lobi e ko sale maboye za bo na moni boye doke zande bongo abike ndo na moni mindele bakoti e pa na biso bazwi mbanza kongo mbanza kongo ikwei bandeko toyi kampiko na mabondeli o amoni ke azali na bobungi azonga pamba te bitumbezo ko ya makasi de ma profession no tango esalema ki invita kanga tango akendaki na guerre na front après avoir bitumba makasi aya kozoka pota tango azoki pota oya makasi azoka ki alinga ka continuer guerre pamba te akufa ki sur place te alinga continuer bitumba mais molimo ya tata nzambe ekweye ekite lié et bisege no yo obunda lisute ozoko no kopema esika bakoko no bazali to pemi sa molimo pamba te obundi pe mingi. Ok. Yebisa o azana yo babunda lisusu te pamba te nzambe apesi mwa tango muke na libota o ezoko bundisa bino pamba te bango balobi nzambe aza injuste nazo tala bolingo na bango anver bino me bitumba o ekosila ka lelo te tiki no Congo ekozonga kozala Congo vita kanga tango bitumba eleki makasi azoki tango azokaki inspiration et yelié tata nzamba ebiseke no ndenge oza bongo bitumba oyo ekokontinue lisute yo ozoki nopema esika bakoko no bakenda kopema yebisa moninga boza na ye bakontinue su bitumba te pamba te tata nzambe azokotala likambo oyo eza kati na bango balobi ke nzambe aza na bolingo te nzambe alingi kaka bato mwindu alingi bango te vraiment azotala soki bolingo baza nango mpo bongo kozala ensemble ndenge bango balingi de vita kanga ayebisi moninga na obazaki na ye azalaka mpe azobenga ye abe lubela diu mpo azalaka sango bango nde bakendaka na bango na ntango ba stanley bayaka awa bayitila koyiba bango bakenda bango poto bayokusa bango balanga kuna balati ye sultana kisango me ntango bitumba ekweyaka babitumba oyo ya wandu bauti luanda mpo bakita nde abe wana aya kose revolte na ye atikaka sultane aye epa baninga na ye aye koyebisa roi vita nkanga keno tala makambo azoprepare eza boye na boye na budu azalaki lokola espion sko auti epa na bango aye kopesa mao antuka na sepe te bandeko nango bazokufa mpo na meki koverifie ne bandeko nango bazokufa namoni ye likambo bazokufela ya otina nango eza te yango oyebi no nakotika bandeko nango bakufa bongo te yango mpenga na ye epa na yo tozala ensemble komesa to enfronte bango nde ye wana nde azwaki message epa invite akanga kende yebisa baninga bostope guerre ngai nazokufa nanga nde naza boye zonga na arme nyonso nde asalaki soko asangisi arme nyonso ayebisi bango tozonga mbanza congo mpo ete bitumba oyo tokontine yango lisusu te ntango bake mbanza congo bayikutana mpe prophesi ya mama mafuta ayebisi bango ke no tata nzambe alobi congo bitumba oyo ya congo kaka ndenge vita kanga alobaki kaka mama mafuta mpe akontinue prophesi wana ke no bitumba ya congo ekosila lelo te tikino congo ekozonga kozala congo. Okay. Ti ekozongaka liloba moko tozala monoko moko gouvernement moko arme moko don ezalaki maloba ya mama mafuta ntango alobi yango kote oyo mvita kanga kor na etikalaki baportike ntango bapusani bapusani bayikomona kor ya roi nde bazwi kor wana bakati motu ya roi mvita nkanga ntango bakati motu na ye bakendaki nango na temple na bango ya saint soki nani na santoni na kati ya luanda nde bake bakundi yango na temple na bango basali fete nde bazwi victoire ntango basali fete wana nde babandi koprogrese malembe malembe kosala ratissage bakomoya sikoo na batheologie wana batheologien wana oyo bazali na bible basoda et puis bamagicien e ntango bakoti
Égypte est banal, ça invention de l'autre. Invention d'Égypte, ça, Babylone, comment ça vraiment avant Jésus-Christ. Parce que tout le temps, le calendrier romain, et bandit autant le calendrier, quand le temps où il soit beau, mais bandit autant le calendrier. Ok. Mais avant Jésus-Christ, il y a eu le salement. Nazara n'a pas si mis dans mon thème, quand il y a eu le salement. Parce que c'est vrai. Il y a eu le salement. Il y a eu le salement. Banda Égypte, pour atteindre le monde, Congo, Bakoko et Bele, Batikala Nzela et Bele Bakoufa. Si tu es comme un Angonga Oyo, le lot de Tanga, Papa Simo Kimbangu en personne, Pambate, Papa Simo Kimbangu, Atika Likolo, Pambate, Amolaki, qui n'a pas si à Mutumundu et Leki, Pambate Mutumundu, tant Mundele, Azui Mbanza Congo, Azui Bunzambe Labiso, Abaloli Ango. Azui Bunzambe Oyabango abîmé Célibiso, qui est au Sambé, comme ça, l'histoire sens inverse, de Nzambe en Pungutulendo. Azo, on a souvent de la biseauté, Afrique est comme qui isolé. Et Mindele Tangbaye,
bakaboli Afrique biteni biteni yo France le laga awa Belgique le laga awa et Allemagne yo zwa awa Amérique zwa awa ainsi de suite Afrique le lo oyo ezali na maboko ya bapaya eza pa eza maboko ba bapaya banani eza bande ko na msimu ndele tango bakaboli Afrique on est capable de biso la bande qu'on a bango, mais bah comment qui n'a pas connu ça que bungi ça l'opposé mwindu, tu vas bungi ça race noire, et bah comment ils ont injecté biso bah tonga mabé, kotia biso bah poison, bah bilo bandenge nani, mais le quoi la ezali, libota oh tata nzambe amizwaka l'opposé yemoko le quoi la, tata nzambe atika kibisote, yemoko tata nzambe atinda bah prophète yandenge nandenge. Mais le poste mwindu a komaki na problème, il y a domination pambate tant ba minele bakoti bakota ki pambate bakoti na domination domination wana tant bakoti nango imposition il y a armes il y a bible to ya ko sambela ba opesho bible ba so mundu bazola so mundu ki oui et puis bazola bisano bakoko na yo makama bakoko za makamba ndoki nzambe mpungu ezali ki ndoki donc bolanda bino ko na te bolanda biso po to za la boye. Mais quand on a un missionnaire, quand on a un temple, on a un proche collaborateur, comme le Tatan Longi, le catéchiste, le Kengi, le diacre, et le diacre, le diacre, le diacre, le diacre, le diacre, le diacre, le Kindoki bandi wapi kindoki bandi na ba église catholique na église la mission kuna nde bazoko pesa ba catéchiste na ba tata longi ba diacre ba pacte magie na bango ko pesa ba médaille ba nini que non omoni oyo e ko botso ko sali boye wala sala boye mais chaque année ko pesa nga 3 personnes 4 personnes ainsi de suite alors partage ya kindoki e côté la wana et bato bakoko na biso bavano kufa pam pambate liwa ekoti esclavagisme mais de se développer madame belé belé passe ya mabé ekoti mutu mwindo akomi lokola peuple moko abungi et tata nzambe nzambe mpungu tulendo papa simoki mbangu tango amona ki eh libota na nga ebungi ye moko en personne papa simoki mbangu akitaki na mokili oya Afrique tango akitaki na mokili Afrique. Démonstration de l'Ibosso et Zalaki, tu es bien ou bien. Yewana, Abandaiko, Teya, pour sensibiliser, bande konaye, batoumouin, que non, bande konangaï, bananangaï, boye baete, minele bayaki, namboka, oye afrikite, po bayako, sungabiso. Mais bayaki, po koyako yi, babomengo, otozanango, en to jalousie, oye, zakat namite, manabango, yango, ba se manifeste. Baye ko pikula or diamant pe o nyo to tanzamba pesa ki yo moto mwindo sosola tamba te soki o sosolite pasi na yo e ko sila te bozonge la bokoko na bino bozonge la nzambe o bakoko na bino bazoko sambela nzambe ampungu tulendo papa simo kimangu na mbanza nsanda alax avant 1921 akena ko sangana ba jeune alakisa bango realite ya ba missionnaire. Nini ba yelaki ba yakindenge ni posa na bango ezaki nini e makanse mango tikino lero ezali nini awe na mbanza nsanda pa simo kimbangu asangisa ki ba jeune nyoso tango wana avant akanga mana 1921 atali saki bango histoire ya bakoko na biso pasi o bamoni ko uta Egypte ko koma na bango mbanza Congo oyo nyoso bango bamonaki et puis aisi bango ke ba jeune. Et là, je suis allé passer, je suis allé faire des distractions et des amis. Quand je suis distraction, je suis allé faire des distractions. Je suis allé faire des distractions. Pour que l'avenir de la jeune soit sacrifié et la génération. Je suis allé faire des distractions. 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 Je suis allé faire tango wana bazo sambela nzambe mpungu atali si apesa alagisi ba demonstration abengi ba mama o bazaki aux entours na ba bana classe o bazaki na ngombe matadi abisi bango tala makamba minele basala na basala epa ba mama tango ba kinana na basalongo to na ba kingandi ba komisa bango basi na bango kat na ba bureau apre tango akiko tubela no yako tubela na masumu wana ko tubela akomisi mwasi na ye
et ma maman va poster un témoignage en disant que oui, ils ont solo. Mais pour que vous ayez des trucs. Mais papa Simon Kimbangu, en 1921, Nambanza Nkamba, tant que papa Simon Kimbangu a bandi mystère na yako ko la musaba wei ko se ko saba ko la musaba to ba kufa miso tant a bandi ba miracle wana et tant on a bangunza ba yaka ko bote ba ko koma ebele na en Afrique na Nigeria bangunza bazali so total ba archive to mona bango na Cameroun na Togo na Brazzaville to suba Simon Padi na basima ntoko na Angola toke na partout na banambimbi bango nyo surtout bazali na posa ya komona papa Simon Kimbangu po bakoma esika papa Simon Kimbangu azali pamba te yende azala ki mokonzi ya bangunza to mokonzi ya ba prophète nyo sur Afrique pamba te ye wana mpungu tulendo ye wana moli mosantu nde mutu nyo sokome na posa amona ye. Et puis, bangou nous avons dit que se référer Ming la en camp. Et bien, si quand nous avons dit que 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 nous inspiré dit que nous avons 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 dit que bango nyoso ba bango luka ba ya ko mona nkamba ba okuta na mokonzi na bango mokonzi ya milimo ba mona e nde histoire na biso ba to mwenge très bien papa ngoma ba ndeko balanda frère mbango télévision ezali na ngaité ezali vraiment ngaité ezali bo solo ya tata ki mbango nde komisi biso na isika oyo na tina ko sala ba recherche yango to ostro ba ngaité bo pesa biso vraiment confiance na Afrika ki mbango télévision bo sa tata ki mbango abango mana maimaso o pesibiso o tresibiso monena likamunenge zali ya bakoko na biso mam papa ki mbango asalaki esali pasi esali vraiment pasi ngai na bandeko to li bazali kolanda biso na minute oyo na bakonza mboka na ba africain nyonso na generaliser to kokanga nini pwete maile na biso wana ezonga pote zomona bakonza mboka banda ba banda tozaka otozali donc comme si balongola biso loko moko boy mais la pango moko ebisa biso nini na makambo onyoso yo ona makambo onyoso yo ebisi biso eloko ni tokiko kanga ya suka pwete to chitira biso na emission mokolo mwalo na tondi obotondi esplendeur mwana bankoko ngai wa yonde ko ngoma nani koloba boy eza nango facile facile na ndenge nini mbota eza pasi te ndeko na ngai tous les gens sont tous les gens qui ont traversé, ceux qui ont été en train de se faire, qui ont été camarades de Nabiso, qui ont été camarades de Moutouté. Très bien. Pambate, les gens qui ont été en train de se faire, ils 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 ont été en train de et baby saga ou eko bongisa yo et zali nini to landa ba principe oui apesi biso ba bandi kote biso kala to zonga na bonkoko na biso pamba te papa Simon ki manki ngani ye wana nzambe ya bonkoko ye wana nkoko ya bonkoko avandi kat na nkamba oyo azakati na yete akoki ko yeba ye atamukete me soki olingi oyeba ye landa ba principe. Oh oui, azo kopé sabiso. Il y a kozala bomoko, katna bolingo mibeko pe misala. Il y a solo oyote ezali keno bolingo yango tozo kozwa yango
na kobomba maka obika no na lingaka me katta bolingo otonda na makambo ebele ya mbindo katta motema wana ezabo lingo ya solote katna misala tozo sala misala na ye me katna misala tozo ko yiba tozo sala biloko oyo elongo balente liboso tata nzambe ezali pasi katina mibeko oyo apesi biso kaka biso tozumi beko tozo no bema mami beko to tele makali boso batu ke no tata lubi toza na mibeko kaka yo mbuki ya mibeko bande ko nangai tata simo kimbangu kyangani azala na pardon te soka pesi moko pambate mikolo yango oto komina yango mutu nyoso alamuka pete tata simo kimbangu kyangani kaka o moko boyebe papa simo kimbangu ya 1921 kaka oyo moko kaka ye abaloka ka baloka ka bande ko nangai po oyo baki mangu soki oza kat na molimo te ezali pasi pambate azala banzoto ebele oyo alata kaka yo moko mokonzi ya milimo nyonso lokola ye azali mokonzi ya milimo batata po toyeba ye ezali kaka ba principe oyo apesi biso yango ni toko oyebela ye lokola ye apesi biso ba principe tozongela bankoko tunanda oyo nzambi ampungutu lendo oyo bakoko na biso bazokosambela pe ba principe oyo ezokopesa biso tolanda yango yango nde moto ekobikisa biso tamba te tata na ngai simo kimbangu kyangani ndenge aza wana nzambi ampungutu lendo soki apesi mokongo azongaka nsima te tamba te soki totali bien seke na bakonzi na biso tosusulaka ye tososoli ye nyonso ezalaka nango te ndeko na nga splendeur mwana bankoko lokola ozali mwana ya bankoko nasepeli na motuna na yo to na question na yo papa eza na nzela mosusu te soki tolandi Simon Kimbangu kyangani te oyo azali néglige pour le moment na monde ebanda kati na ndako na ye na église kimbangise soki tolandi maloba na ye te eza pasi pamba te ye aza mille pate ye aza mille pate akenda malema ye aza mille pate ntango oyo akei azongaka nsima te soki abalusi motu na ye kote mosusu bandeko na ngai eza mwa pasi pamba te so totali ba archivre na monde spirituel papa Simon Kimbangu abandi kobalola motu na ye atala yango kote mosusu bandeko mengonga yango oyo so tobaloli motu na soki papa Simon Kimbangu abaloli motu kote mosusu ngai na yo eza pasi mpo tobika yango ntango epesemeli ngai na yo tolanda maloba ya papa Simon Kimbangu kyangani oyo azokopesa biso butu mpe moi na sosi wana ndeko na ngai splendeur merci beaucoup papa Ngoma bandeko balandi Afrika Kimbangu télévision wana ezalaki bongo papa Ngoma atoka atondisami na molimo ya tata nzambi ampungutu lendo papa Simon Kimbangu kyangani tellement aza molimo akopanzaka molimo na ye partout mpona bana na ye kasi na barecherche ndenge tokokomprendre vérité oyo toyekoluka na mokolo mwalelo to mpe oyo tosolola mokolo mwalelo bandeko balandi Afrika Kimbangu télévision solo ezali kopesa mpasi ya komona sa divinité nzambi ampungutu lendo papa Simon Kimbangu kyangani lolenge oyo mokili ezali kozwa ye kasi soki tolandi ye te ekopesa mpasi mingi koniokama oyo ekozala nango kaka mpo nzambe soki apondi ata mokonzi soki ainspire ye te ekozala mpasi wana ezalaki mwana bankoko oyo na présentation ozwi émission s'il vous plaît panza yango motu nyonso azwa émission oyo atala akolisa mayele tolobeli bokoko ti histoire na biso baafricain ebetamaka te mpo anini banéglizea biso bakotisa biso ya mabe yango wana batata bamama ozwi émission vraiment na kosenga opartage yango mpo ezali tuya mingi donc faut kota na molimo po comprendre profondeur émission oyo na sima ya caméra ezalaki mwana mboka Enoki mingi nde na sima ya caméra mwana mobali oyo akolendaka kotondaka na présentation na lobako nini wabino papa splendeur de longana autre m'a dit mwana ya bankoko tokutani mbala sima soki nzambe abetisi mvula ya moto te mabota na mabota bakoya awa.